Bamaster. Lorsque tu épouses la personne dont tu es fan, mon frère, couple wana eza na bamakambo mosusu, bokoswana, me bobongisi na mbeto, bosengani pardon te, eke mpe na bongo mpe bobanda owumela te, bokangami binemi, parce que bobanda oyoka mpasi, mwasi azoka mpasi, mobali azoka mpasi, bolelana. Voilà les relations qui nous manquent en Europe. Yo wana banda bapesa yo panzi, soki noko pichu okoma mpo bosala na noko pichu, il faut noko pichu aza na kwiti ya solo. So ntango bokosala mpe alandi yo, ezanga maloba, ezanga préliminaire, donc azoya mpe mobimba. Nzambe lisusu abakiselaka bino les inconvénients. Okutani na mobali abelaka diamba, asangisi na 8.6, aboya shingom, aleli yo makasu, bisika alekaki na Chateau Rouge, abakisi malangwa, onye olobi ngai ye tangawisi moko ezalaki koleka ningisi ti azoya wana, ayebi teke biloko nalie journée mobimba, mwana bato na brosse rien na mokongo no ye hi yo mpe place akokende eza te. Fidélité elobi ngai opesi mokongo lokola koba ya pichu, olie nini? C'est dégoûtant, mon frère. Biloko mosusu, il faut préparer la femme. Quand tu bois du vin et tu rentres à la maison, ta femme a bu du jus, ememaka inconvénient ya saveur ya babisou mpo yo ozodégage vin. Qu'est-ce qu'on fait? Il faut créer l'équilibre. Ya meli vin, yo meli vin, ekokase. Je vous mets un défi en tant que professeur, je vous mets un défi en tant que connaisseur, je vous mets un défi en tant que l'influenceur le plus l'intelligent de la diaspora. Je vous mets un défi. Munoko ya moto nyonso elumbaka na ntongo soki oti na pongi. Bolamuka, yo na papa, embrassez-vous, boyoka sola monoko te. Pesanga mena bien. Je vous mets en défi. Bolamuka na ntongo, bino mibale, bobrosse te, embrassez-vous. Sola monoko boyoka ngo te. L'équilibre oyo eza epa na ye, eza epa na yo. Oh, nana obeta bino mpe mbiti, eza bamatière ezanga bino ya be de tous. Hey, ya be de tous akoma komela na ye okitole, nazobeta bino. Il faut chercher toujours l'équilibre. Papa, soki oti libanda, osi omeli bimelamela na yo, luka okotisa mare ata mwa eloko mwa moke. Mpo na nini? Bivangavanga yo ye nango, ye mpe azala nango mpo ecréer équilibre. Deux fois, c'est dégoûtant. Outi kolia bamakasu, surtout bino mibala bashimboki, outi komela shimboki, omeli diamba, osangisi yango na ba 8.8, surtout bamasangana oyo ya ba 8.8 ba Amsterdam, ezalaka na basolo moko bondire baparacétamol. Obakisi yango susu na diamba, obakisi yango susu na shimboki, mwana bato mondimi ya bostra. Ale yo ye kaka na bompevu mpevu wana, juju bio boni na bompevu mpevu wana, mbala moko, oh, bébé, bisou, bisou, bisou. C'est dégoûtant et c'est dégueulasse. Il faut créer l'équilibre, il faut créer l'équilibre. Faut na terre bino équilibre, faut créer l'équilibre. Yaya, tika kokota libala kaka mpo olingi osala formalité, baleki babali te. Luka babala yo, mobali aza fanatique na yo, osanti bolingo, bozovivre bolingo na poto te. Yango moke moke bozongana na baréseaux sociaux, boye kolela te, bozosavourer love te. Soyez des femmes de valeur, mettez-vous en valeur, mibali bakoya. Sikoyo vitesse oyo 5G ememeli bino na réseaux sociaux, bokotula ebele, bokotula, bokotula. Bino bozala combien de mabale balobima na baréseaux sociaux ebima te? Tout le monde est en insécurité. Quand on appelle TikTok, TikTok elingi koloba explosion. Nalingai petit mona TikTok, ata aza mwana malamu nyonso ya milimo mabe, yaya yebela, bakangeli yo garde. Na bana malamu bokozala sacrifié na nini? Na inondation ya esprit démoniaque ya TikTok oyo ezorégner. À la longue bokotula. Muyaka moko afingisa bayaka nyonso. Bandeko na bino, ndenge bamemela TikTok, bakotulisa na bino na bao. Oh, moi je suis pas sur les réseaux, natalaka bango kaka. Tu es aussi dedans. Ngai kipa makambo na bango, tu es dedans. Na minute oyo, le meilleure relation etikali, toyebana na baavion, na baaéroport, na basoirée, na bafete, mais makambo ya TikTok, yebelado yebelado. Oui, tu ne voyages pas, tu es tout le temps sur les réseaux sociaux. Ozwa mobali ya nini ya réseaux sociaux? Na commentaire, c'est celui qui tapote. Ta future femme, c'est elle là qui fait les lives. Bameilleure relation etikala barelation professionnelle, relation ya business, relation ya bokutani na tourisme, bokutani quelque part, bamakambo mwa bongo. Mais ke o moto moko atieli yo mayele, ah pecho e ekenge felon, ekenge felon. Donc babebe na ngai, botika kotambola na bacarte de visite na bino. Nakomi na age na bana, va dire ça tes parents. Age nakomi nango, nalingi baje te. Yo omoni biso mibali no bacasino, na décidaki je vais faire le sexe jusqu'au mariage. Tu vas rester seul, chercher l'argent. Séparation comment difficile na poto. Boyebi pourquoi séparation comment facile na poto? Tu n'apportes rien dans la vie des hommes à part chier tout le temps. Mwasi oyo amemaka équilibre te na couple, mwasi oyo azanga mbongo, koboya yo eza facile. Oza lokola bon débarras, babengaka bino babon débarras, tokabwana. Mais une femme intelligente, mwasi aza capable ya kosalela bana badevoir, mwasi ayebi kotanga courrier, mwasi ayebi korépondre mondele na lettre. Même yo moko, quand tu veux prendre la décision, tu regardes les atouts. On ne reste pas dans une relation pour le sexe, on ne reste pas dans une relation parce que on reste dans une relation et on supporte des choses par rapport aux intérêts. Baintérêt nini? Bino, à part qualité ya kolamba na kobongisa ndako, est-ce que ça suffit? Premier rendez-vous, yo wana na bassin na citron, ozokende konikaka gigolo makolo, okati manzaka makolo. Yaya, première sexualité, yo moko so miyeli na tondeuse, je peux te raser. Boni boye ko? Donc yo okomi no kunzardo, oyebi na tondeuse ko, je peux te raser. Franchement, premier rendez-vous jusqu'au troisième rendez-vous ezalaka rendez-vous ya observation. Mobali alati kitoko, mais ntango alongoli bilamba, boxer etoboka, il faut noter. Yo boye, deuxième rendez-vous, olingo olakisa siko yo nde dona beige. Deuxième rendez-vous, tala paquet ya boxer, chéri, c'est pour toi, c'est un cadeau. Oyaki, okuti ye na solo mapeka, yo wana oye na badéo na baparfum, je te fais cadeau. Bino bobandaka bainvestissement moko boye na bavie ya batintin. Premier rendez-vous, observation. Deuxième rendez-vous, observation. Troisième rendez-vous, observation. Après osangisi trois rendez-vous wana, observe yango. Quatrième rendez-vous, sikoyo obandi koanalyse. Cinquième, ozo analyse ti okóma na 10. Tu dois prendre une décision avant qu'il ne soit trop tard. Je suis sur la bonne voie ou pas? Voilà. Nga mwana mobali, nasalaka yango. Yango oyokaka ye naza na basi ebele, naza na basi ebele te. J'observe beaucoup. Je suis là, tu me plais, mais naotala e Nzambe na ngai, mono déjà premier rendez-vous, aye déjà na ballerine lokwa Michael Jackson. Ah pardon. Deuxième rendez-vous, banda moto ayaki bilobaloba, ntango nalingi na ya papa bana nanga, abengi nga, toswanaki na elobi, qu'est ce que moi j'ai à voir dedans? Troisième rendez-vous, na ya boye, ah, ouh, nalembi mama na ngai, Nzambe nanga. Otuni kaka oza na permis te? Eh, naa na permis te, ya nabangaka kokumba. Je comprends déjà, j'ai affaire à quelqu'un avec qui on va pas aller loin. J'ai fui bien na ngai, nakimaka, nalakaka te. E nalingi basi mingi, alelisaka basi mingi. Non, j'observe. Nga na observaka trop mpe nga nabayaka bato mbangu. Ngai nde omoninga boye, j'observe beaucoup. Yo oza na rendez-vous na mobali, mobali obeta masolo ya bacopine no nyonso. Copine na kati abimaka na musicien boye te, oyebi te, balalaka na inte. Ngai etali nga na nini? Nzambe na ngai, nayaki rendez-vous, nakotana na mwasi. Mwasi ane, faut toloba masolo oyo ezoconcerne biso, qu'on se pose des questions. Banini to se découvrir. Non, mais il y a des gens, mais laisse tomber. Il y a des gens, mais dis donc, tu passes 4 heures du temps avec la fille, 3 heures du temps, elle te parle que de ses copines, mpe bacopines azobimisa bango bandumba, bandoki, atangeli yo na bato babima na bango. Mais ye moko, malgré kotanda bacopines, ye moko azobima mosanto, clean. Parce que soki oétudier ye mpe, okocomprendre ye l'échec ya bacopines na ye. Et il y a des filles qui font des pubs, baza makasi na publicité. Nga, merci beaucoup Michaud, merci beaucoup Michaud. Il y a des filles, baza makasi na bapublicité. Tu sais, moi j'aime pas ça, moi je fais pas ça, moi je fais pas. Les garçons, venez. So okutani na jeune fille moko, bandaki kovanda na relation, ye abetaka tolo: "Un tel m'avait dragué, tobima te." Ayebi koke etuna te. C'est des S, des vraies salopes. Omoni, mwa mwasi atambolaka bien na vie, azalaka na tante amisalela publicité. Yo moko okocomprendre que fille aza fille ya buzoba te. Mais nous avons des filles oyo basalaka publicité: "Un tel alingaka, tobima te, nakipa ye te, neti okuna komela nga, napesa ye numéro te. Ye nalobisaki te, nasepela na garçon na te, azalaka agité, agité." Wana siko baokotio na kati ya bétise, bakomolamba yo. Yo okomokanisaki ye okutani na Shakira, nzoka kinzungu mbingi nzo bobolia. Mpo oya koyeba makambo azalaka kosala, ekozwa 4 ans. Parce que mokolo bakovandisa boye pechera, oyebi babilo. Vous savez, hein, boyebi batouche tosimbaka na vie. C'est lorsque une femme te rassure katambolaka bien, c'est lorsqu'une femme te prouve kaza wawo. Oyebi eloko wana ekomema mpe na miso ya bato. Obandi obundele, obandi omelele mondo pechona momi nanga papa vanda yo. Oyebi sikoyo moto akorépondre ka moko avanda ye kuna na coupe ye bona ye pui na pui mbwa papa tika mama ye. Sikoyo nde place oya odécouvrir après 4 ans, yo na motuna oyebi, parce qu'il y a des femmes comme ça, elles te posent des choses dans le cerveau, qu'elle ne fait pas des bêtises, qu'elle est sage. Bato to balingaki, aboyaka. Yo na motuna obule sikoyo ke apesa yo nde faveur, nzoka mbwa na mbwa. Après 4 ans to 3 ans nde oya odécouvrir mpa baya ya mobu bovandi, nkombo ne ekotika na lisolo bobi pechwana momi na ngai très sage, pechwana aza matata, baya ya kutu un tel, un tel alinga ye, pechwana aboya. Okaka nani aboya mbamo nde place okobanda estomac, bayeli yo mbamoko menu entrée, du pain au lait et pain coupé, bois, sortie. Parmi bato babanda obeta masolo ne na bato badodole, baobima wana ndenge kokabolo ekomela wana eza na esi ekomela ekosungwa. N'écoute pas ce que la femme dit, découvre la femme. Il faut découvrir basi. Basi oyo basalaka bapub: "Tu sais, moi, un tel alinganga." En plus, il y a des filles comme ça, baza lukuta. E yango yo otala garçon ero ero alinganga na boya. Il y a des filles comme ça, baza bamito, balingaka komipesa mwa bavaleur moko boye. Oh, garçon alinganga na boya, nasepela na ye te. Osepela na ye te point namonaki garçon mwa tioko, azalaka solo ya produit. Tant tokutana na ye, nasepela na ye te, alobaka mpe mingi, namoni ndenge aswanaka na basi, vraiment bagunanga te, bagunanga. Pauvre ere amema ngambo oka mpe garçon ya bato amoni pecho aboyi kutu natya mayele papa nzoko ozwi nde mbwa. Il y a des femmes qui se vantent dans le faux pour avoir du crédit devant bana mibali. Et il y a des hommes aussi comme ça. Ouais, il y a des hommes comme ça. Fia na nasepela na ye te, tozalaka kosolola, après namona ye bisenga lukuta. Surtout so ozolinga mwasi aza kitoko makasi te, ekotuti bordure epa fille moko aza kitoko, olobi neti kaka osepela na fille wana te, ye mbango kitoko encore, ye moko ayebi déjà aza miso 5 na minute ya miso ezongi normal, akomolela na ye yo. E aboya kutu wana seka aponi nga, aponi ne nga oke mobimba. Ozo comprendre? Donc il faut ozala na esprit. Tika otambola na ba publicité. Moi, tais-toi. Tais-toi. Ce que tu veux, garde ça dans ton cœur. Matisa mon esprit ezala na motu. Nakomi na âge ya kobala. Kosalela yango bato pub te. Zalaka na wana motu. Seigneur, il est na bala. Dis-lui. Vie dans la foi. Luka yango na kondima. Attire les bonnes choses. Boyeba attraction te. Yango bosufri na poto. Boyeba obenda biloko te. Nga abenda mbongo. Nga. Nakovanda pena, ah Seigneur. Na posa 10 000 mo, ata mo 20 000 mo boye. Okomolala, olamuka na besengo mo boye, nano osimbi yango te, bisika mpe ekouta oyebi te. Ça vous arrive pas? Donc boza mpena bato moko boye, à part kopema na mokili na oxygène na polémique, puis na puis ba zéro na zéro. Il y a des choses na osimbi te. Tu peux commencer déjà à vivre dedans. Tu peux déjà commencer à vivre dedans. Biloko wana yango posa bendaka yango déjà. Ah, ngai fana nasala eloko moko boye. Banda omimona chaque matin quand tu te réveilles. En fait, il y a plusieurs sortes de la pensée. Je ne voulais pas que ça soit une pensée négative. Il faut sa pensée moins positive, dans le sens naza nano na mbongo te, mais tu restes toujours dans la positivité. Ozobenda yango, nakokisa yango. Je te dis, olala, olamuka, mbongo emonana wana. Kutu eleki na prière, l'attraction ya bolamu na vie. Okobenda na mobali, eyakisi te. Okobenda na mwasi, Nzambe naosepela na fille vraiment. So nazwi fille, akoya. Coïncidence ekosalama, même si ça te prend 2 ans, 3 ans. Soki mpena oza en communion d'esprit na yo moko na nzoto, non, je te dis, akoya par n'importe quelle manière, aoya, aoleka na nzela. No, c'est pas la magie, hein? C'est pas la magie. L'attraction du bonheur, l'attraction de la positivité. Zalaka toujours positif. Bendaka makambo ya bien. So olamuki na ntongo, bulaka makambo ya bien. Mpe na motu na yo, le plan B de ta vie commence par la pensée positive. Ah non, sofi na kati ya libala oyo, Nzambe na ngai, eboso libala ekufi, yo wana lisusu te. To bandi oza makambo nakoka estomac elingi ebanda, okomi na estomac ndenge active mbala moko esprit. Ah, Nzambe na nga, libala oyo eyememanga moto, mais je sais qu'après ce mariage, je vais trouver encore une bonne personne. Tu anticipes le risque dans la positivité, tu anticipes l'échec na réussite mosusu. Yango bowumelaka tout le temps na baestomac. Tu dois toujours anticiper. Boyebaka ke nzela oyo nazolanda na kodinda. Vous êtes conscient, surtout bino bana basi, boyeba mpena relation ndenge ezokendele. Nakangaka motema. Boza 90% des femmes, avant barelation na bango ekufa, bayebaka déjà ke relation na nga oyo eza lisusu na avenir te, relation na nga oyo eza lisusu na eloko ya malonga te. Mais qu'est-ce que tu fais? Tu te mets maintenant dans l'espoir ya lokuta au lieu de te mettre dans les plans B de la positivité pour dire que là, je vais rester positive étant que femme. Sur relation esimbi te, je sais et je sens il y aura une bonne personne qui va arriver. Et c'est souvent après ba tempête nde mama bien efungwamaka. Souvent, souvent après ba tempête, makambo efungwamaka.